Sika babi désormais Congo Sika ne tombera jamais. Maman nanga aose pelaboye. Et ça parce que tu as servi Nzambe à solo. Tu as servi Nzambe à l'okutate. Les gens oyo bazon di matin Nzambe ou sale laka. Ata Nzambe à solo. Nzambe wana apesa kamikuwa, apesa kamisuni. Na mikuwa we kaukaki nde asali bongo. Bon. Nzambe alobaka na mutu. Il est Dieu. Bon, justement, nous avons prié. Il y a le message. On a dit que maman a repris la vie. Voilà pourquoi nous sommes là pour le confirmer. Merci beaucoup. C'est possible, Nzamba Tabita. Yesu wana sekwisaka bibembe na kala bongwanite. Nzambe wana zongi sakabomo ibisika bomo ya zalite. Nzambe wana zongi si mama na biso na bomoyi. Nzambe wana za capable. Nzambe wana za capable ko tembete. Nzambe za capable ko zongi sa na bomoyi. Nzambe oya lokota biso ba oyo. Togumba meni tolobi nzamba ko kufate. Merci Nzambe, tokutala Nzamba sola Nzambe merci. Nzambe zola kumu merci Nzambe. Merci. Tabita papa na kokate. Misala ganga baba. Ata musala na ye. Ate kuina comme na Yesu Kristo. Nzambe lo la nyosho. Dadi atu puisa sana bomoi. Maman nga kufite. Maman nga kufite. Mon frère. Bon, biso toza basala Nzambe. Eza makama Nzambe esi asekui. Nzambe azoba miracle.